Et il y a tout le monde qui a mis en machine na MONUSCO et qui a mis en Sud Kivu. Parce que je suis un peu plus de temps pour que je sois militaire et que je sois militaire na l'école Congo démocratique. Et ce Sénat 5 ans, il y a été basali na Sénisika, ba Sengili Kokoba, Kobongisa Maponami, na Kozelaka, ba Konziba Sikaya Maponami, ba Ponama. Et ce Sénat 5 ans, ba Sengina Biamba Misusu Motoba, ba Yeba Ponaki, Denika Dima, Kope Sakombo Mosusu, Poma Kamboma Kendiliboso. Mouimbo ka Congo Brazzaville PPDG ya Trading Pétrolier Orion Oil a kangabi nan kase ya misolo mingi na libanda liam pepo ya Bourget pene na Paris. Azoma ki na passeport diplomatique bomoko na bayi nzinga nzinga ya Sasungeso kasi ya limbuli ete ba client baye ba Afrika ba futa kaye misolo nan kasa. Mampinga ma RDC masakoli ete makangi pene na bayi Burundi tukumi sato bakati sa kindelo na moyibi pona kopunza pe pona komikotisa na molongo ya basimba minduki.